Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce 1er février 2024, Tozana Katia Villa Goma, donc Tozana en direct. La Katia Villa Goma, à Masolo, ils ont belé tout développé dans la bande de Konabiso, dans la Zalendo, dans la bande de Konabiso, population à Katia Villa Goma. Bonjour Neko. Calme. Bonjour. Tozana Biso, bien journaliste. Santé. Santé, ça kitoko penza. Ah! Kitoko. Kitoko na bakisi kitoko penza. Obenga magandengeni. Nga komo na nga mukengerwa barabara héritier congolais de père et de mère Goma tracier congolais du sang. To banda to beta masolo oyo ya ba troupe oyo ya ba rwandais e kota ki lobby lisusu na kati ya mabele ya Congo bazo ya ko renforcer M23. Omoni yango M23 ye ko beta FRDC. Est-ce que FRDC komi en sortir penza na makambo wana? Ah ndeko nanga. Eloko wana olobi ba M23 ba rwandais ba koti na mabele ya Congo pona koya ko beta FARDC. Wana nalingi koloba nini? Na makambo wana na koloba nini? Mikolo nyonso toyokaka balobaka ke o Rwanda ezo renforcer. Rwanda ezo renforcer. Uganda ezo renforcer. Eloko ali boso na mitunaka. Tango mikolo nyonso ba o renforcer, bato wana bakendaka wapi? Esika bazali nano te bazwi ruchuru nyonso na territoire ya Masisi so 80% na 100% ya mabele ya territoire ya Masisi bazwi au moins 20% na Nyiragongo wana na 100% bazwi so ki 10% siko bato nyonso wana tango Rwanda esala ka renforcement Uganda esali renforcement bato wana na mituna ka bakendaka wapi. Et tango ka ba ibisa kabiso population ke ba Rwanda ba okufa mingi na mabele ya Congo. Ba Uganda ba okufa mingi na mabele ya Congo. FARDC obuma bango neti banyama biso tobo yaka sikoyo. Bino bato bobo yaka ke bato wana bakufa kate o mituna pona nini tango nyoso basala ka renforcement na bato wana basala ka renforcement bakendaka wapi po batinda bato misusu wana nalingi koloba nini journaliste bato wana qu'il soit les bienvenus baye na mabele ya Congo me bakozonga kate epa na bango baye baza na bomo baza na pema me na pesi bango ka 10 semaines soki mingi 10 semaines drone ekosilisa bango soko ekosilisa bango FARDC na biso mapinga makasi ekosilisa bango pe ata moko na bango akozonga kalisusu Rwanda ata moko na bango akozonga kalisusu Uganda. Ah me bazobu ma ba FARDC kilikili journaliste ndegona nga David nani si ok FARDC ezo kufa fort kokufa nako na kobo ya te po bazana bitumba kati ya banani bo dia ba ezo de fort banani bazo kufa fort na bitumba banani bazo kufa fort wana za eloko ya kotuna te nani nde ayebite ata mokili mobimba bango basi bayebi ke Rwanda ezo sila na Congo tibokolo batu ya Rwanda basala greve pona koloba ke mibala na bango bazo sila na Congo. Nego nanga journaliste toloba makambo ya solo tobanga motote tango Rwanda ezo bimisa armée na bango batindi yango na mabele ya Congo tango Uganda ezo bimisa mibala na bango baotinda bango na mabele ya Congo wana Nations Unies ezo mona communauté internationale ezo mona Amérique ezo mona na 5 pays membres ya Conseil de sécurité bazo mona balingi pe bazo zela nani nde apesa Rwanda sanction si balwa wana ezali kati na mikanda na bango Nations Unies batambolaka bazalaka na loi nani akopesa Rwanda sanction nani akopesa Uganda sanction Congo to Nations Unies
Congo to communauté internationale, Congo to Union européenne. Si bango ne va couper sa Rwanda sanction, bango banga to bango pe baza kati na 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 click wana na sambla bao sala sambla tango nyonso bazo ebisa fachi kende kosolola na Kagame fachi kitisa moto tala ndenge nini boko solola yo na Kagame me bango moko Nations Unies bango moko bae kopesa rapport na bango balobi to mona Rwanda ezo tinda armé na bango na mabele ya Congo siko Nations Unies ye aolo ba makambo wana siko bango bazozela nani nde apesa Rwanda sanction eloko ka ya kotuna ngana otuna Nations Unies communauté internationale Union européenne Amérique une grande puissance tango ya solo bake Rwanda bazotinda bato na bango na mabele ya Congo bazozela nani nde apesa Rwanda sanction. Toyoki keno FRDC ango pe si e bandi bitumba. Apparemment FRDC et tiki bloka ba c'est le fait buki ango e. Vraiment ngana za telema sur. Polobi na kenda sac. Biloko nga na monaki. Lobio zaki na sac. Nazalaki na sac vraiment biloko na. Cité ciblé par le M23. Ah, cité. Cité ciblé par le M23. Ndeko na yebi ke na yebi sac yo mokolo moko. Makambo ana za makambo akoloba te. Bato ya sake bakondi mate mutusi akota na mabele ya sake eza liboso te na kanisi ke tango M23 balinga ki ba conquérir cité ya sake bakoma kitina kimoka kimoka ezaka pene na sake eza deux villages eza deux villages zaka pene pene bakota ki ata kimoka mais est-ce que basala ki wana ata jour moko est-ce que basala ki ata ine. Si babeta ki bango, bato ya sake bakondi mate, mutusi ya nyata mabele ya sake, fardese e kondi mate, muzale ndo akondi mate, e nini sadeke plito, e kondi mate, tout sa e bele nde konanga. Deja, bazale ndo basi. Banani basi. Bazale ndo basate. Nde konanga journaliste, eza neti oyebi muzale ndo te, moto a otamola, na makambo ya bakoko, bakoko na biso, basé ba tie loko moko ya donc na eza blende o eza kati na nzoto na biso toko banga te pe biso toko sila te musale ndo asila loba moto mosusu loba ke batusi basili ba ugande basili mais musale ndo asila lokutana yo journaliste lokutana yo FRDC etiki makambo ya cesser le fait makambo wana esi esili oyokaki général chargé des opérations et moko alobaki ke makambo a cesser les faits et si esili et yo moko pe ozoyo kanengi sango ya bitumba ezo kende na baline de front M23 olonga lisusu tenet ya azwa kuna na ruchu ba olonga te ata ba renforcer mais ba olonga te ko conquérir ba village mosusu wana nini ezo tinda ti ngonga oyo FRDC ezo koka kobimisa M23 na mabele ya ruchu te. Parce que tu as rappelé, ça fait plus de 2 ans, les M23 basés dans ma belle à Congo. Oyebinde konanga journaliste. Tango M23 a kota ki na ma belle à Congo. Elingi kolobate ke mokolo wana nde ba bandaki komibongisa pona kokobeta Congo. Alors, batu wana ba kota ki tango armé na biso ezalaki esi ekufa déjà. Nde omona ki bango bazalaki kokonquérir ba village tango nyonso. Mais mikolo oyo armé na biso eza déjà capable ya kosal face et pas na ba M23. Alors soki makambo ya ko conquérir faire de se ko conquérir ba territoire wana pe bisika wana M23 si ezui eza kolobate ke eza bitumba ya mobali na mwasi eza bitumba ya mobali na mobali mais tozana elikia ke kolonga eza na ngamu na biso. Ah lukuta, ça fait 2 ans. Kolobande tikaka bilobela. Yoka journaliste. Est-ce que vous avez un matériel lukuta? Na matériel. Ezali. Wana kolobate pe makambo ya matériel. Yo olingi ba ya na makambo nyonso logistique nyonso ya armée na biso. Ba monisa ngo polele ba congolais, bomona ndenge nini to sito mibongisi.
bitumba zalaka secret la guerre ezalaka secret munene tozana bakonzi ya mapinga bango bazana secret ya bitumba bao batanga bitumba bao batanga ndenge nini ya kosala bitumba tozana force terrestre tozana force aérienne tozana force soki maritime bango nyoso kawa bazawana bao mibongisa ndenge nini ya kolonga bitumba oyo mais bitumba oza ya bisote bitumba oyo totike la bakolo misala moto na moto asala musala na ye pe tozalaka na elikia na mapinga oyo eza na 8e place en Afrique FARDC. Est-ce que proclamation oyo lobaki ke no batie FARDC 8e place armée na Afrique 73e au monde yango nde pesaki FARDC makasi ya kobunda. Makasi ya kobunda. Ah. Ah. Est-ce que proclamation wana nde pesaki bango makasi? Proclamation wana epesi bango. Est-ce que za lokuta te oza solo? Kutunga na lobaka za lokuta ponga na kanisaka ke biso toza 4e armée. Ah, yoka. Nde wana ngana kanisaka. Ah. Tu n'as pas de lobby, tu n'as pas de lobby. Pour nini? Yo kanisi, ke bitumba oyo, oto oloba ke Rwanda nezo beta Congo, kanisi ke za Rwanda. Yo kanisi ke Rwanda za na makasi ya kosala face na Congo. Eza na nisko, so za Rwanda, eza Uganda. Rwanda, eza wana, eza ka etiketi. Ye, balobika Kagame, yo kende liboso, toko zala elongo na yo. Ndengo nanga journaliste na yebisi yo pe na yebisa ki yo communauté internationale Amérique France na Nations Unies baozela nani nde apesa Rwanda sanction tekuna zo yebisa yo esaka makambo ya bato ya mikolo olingina lobaka makambo nyonso ka polele boye na télévision bato na bazozela nani nde apesa Rwanda sanction bango bandimike Rwanda e otinda armé na bango na mabele na bango est-ce que loi e pekisite ke mboka na mboka moto akobima epana e akende na mboka mosusu akot sa armé na mboka batote est-ce que loi na bango e boye yango pe po indimi yango na oloba nao makambo ya ba mikolo bato na bazozela nani nde ya pesa Kagame nani nde azela koko Kagame o na lobaki lisusu lobi o akokufa wana lobi bazozela nani nde apesa bango sanction Kagame mobali ya tembe bango nyoso bo banga e kiseketi nda isimie samia bango tu bazobanga Kagame bazobanga e kiseketi kutu kubimsa penete yo o lo baba bao banga nani bao banga Kagame nde konanga na yebisi yo makambo ya bitumba eza secret. Na lobi lisusu, nganza sodate. Na koko te la pe makambo ya basodate. Bitumba ezali secret. Farao, lobi lisusu na loba kipona makambo ya farao. Farao amimona kipomba, meyasila kindenge nini. Kamwa Kagame o, kakosila neti mwa pusier moko boe. Na bato nyonso, bako banda kobwa kila ye mabanga. Kagame, ça, c'est un vaurier. Kagame, c'est un vaurier. Moi, je l'ai dit, Kagame. Kagame, tu es un vaurier. Oh, mi beta tolo. Pona batoana, oh, balinga ki, ba pesa yo sanction. Ba otika yo. Ba osala pe sambla. Na lo bango solo. Batoana, ba osala sambla. Me bango ne ba otinda yo Kagame. Toko banga Kagame, te me to banga bato baza sima ya Kagame. Logo la Uganda. Ah, Uganda mseve toko banga ete. Mais ba Soudan e boko ta déjà sur le sol congolais bolobi e logo te ça. Ba to wana ba oko. Ça manifeste que ki sekedi azo banga Yoweri Museveni for. Ko banga Yoweri Museveni. Na atika ko loba ete. Nga na loba makambo wana mbala boni. Na yebisa ki yo ke moto tango azo bunda na moto. Alukaka nani nde mokolo makambo oyo. Koso ki otie bitumba na bitumba mosusu okolonga ngote basala kande bitumba moko osilisi ya liboso doke na bitumba ya mibale toza na bitumba na Rwanda tango toko silisa na Rwanda bato wana nyoso bazasi ma Rwanda bako kima ndeko basa makasite pe to banga bangote ba Ugande
boya ebele kutu tupo botinda ki ezamuke boya ebele barwande tupo botinda ki ezamuke pe eloko pe ye na ko ebisa yo journaliste tomo na Rwanda tomo na pe Uganda meko kanisa ki ezambo kami bale wana te ezambo ka wana mi bale eza bamboka ebele eza bamboka ebele yo mituna tango nyoso barwande ba okufa tango nyoso barwande ba okufa batindi bato misusu bato wana bazo bima wapi ndeko tozongela lisolo betaki biso ke lobby ozalaki na kati ya cité ya Sake boye bitumbe komeli wapi bitumba na babeti FARDC ti wapi ba ndeko na yo bezo tuna eza mutuna ko eza mutuno zaki na Sake bitumbe komeli wapi vraiment ndeko na nga journaliste ozala neti M23 te poma kambo ndenge ozo tuna ngo yo moko zawa na Goma yo moko kota kisake soki okota kisake oza journaliste ozo sala nini awa na Goma kende kuna na tere yo moko mimo omona yo zaki na Sake makambo eza ndenge ngomba ya mure eza likolo ya kirochi M23 zalaki wana tala ndenge to beti eneti nyama moko boye oto neglige makasi na karuba M23 zalaki wana po alingaki akota kiluku po akota na charge tala ndenge to beta kie pe ko beta ndenge nini eza ko kimisa bango te to bomi baye 50 3 nde zongi baye sa atami bale ne bazongi ndenge wana ne tozo beta bango na RO toza bien positionné na bitumba pe na yebisi bato wana ya M23 na yebisi Rwanda bati aliki ate ke bakolonga ko conquérir te ko conquérir atamboka mosusu atamboka moko bakolonga te mushaki nani asa mushaki ero na mushaki wana toza pene kana mushaki toza pene na mushaki nde sika bazobunda na ere oyo boye ozana eliki ya kebuzu wango lelo na eliki ao naza na ango na ndenge na omona makasi ya arme na biso na ndenge na omona na omona bandeko na biso bazalenu baobunda naza na eliki ya makasi ke mboka mushaki ekozala na maboko na biso na mokolo ya lelo Corneille nanga otoyoki keno azo renforcer ba capacité na ba petit na eboni masolo aye fort recorné nanga ngo bonier ndeko nanga Corneille nanga abandi na Nairobi toyoka kisango ke akomi na Ruchuru lelo na yoki soki aza wapi na yebite soki aza wapi aza na hotuele place bazolo bazali ndeko wana akei na hotuele tika Corneille nanga asala makambo na ye nyonso oyo alingi me makambo na ye kosimba te mokolo moko tozalaki elongo awa tolobaki lisusu mpona makambo ya Corneille nanga Corneille nanga ntango nyonso nalobaka abandi rebelio te o Corneille nanga abandi rebelio lelo te Corneille nanga azalaki rebele penepene na rebele mosusu o anoma ye Corneille nanga azalaki rebele penepene na rebele mosusu o anoma ye est-ce que Corneille nanga kolonga Corneille nanga akolonga te yo kanisi ke eloko Kagame alongi te Corneille nanga nde akolonga yo kanisi ke eloko bato bazosala sambla balongi te yo kanisi ke Corneille nanga nde akolonga Corneille nanga aosala nde musala ya punda na bato bazotinda ye bango nde bakobuma ye soki bato wana te Corneille nanga soki aza mobali aya korekrite awa na Goma soki aza mobali akende Sake arekrite wana site na ye site na ya nani wana basible na ye azoloba kozwa ngo kala mingi nga nalobi boye soki Corneille nanga aza mobali azosala recrutement ndenge olobi ki aza na otuele donc esika wana ye moko ayebi ke makambo nini azosala kuna ayebi mpe aza na bato kuna soki Corneille nanga aza mobali aya wana Goma aloba na peuple gomatracien
ayebisa bango ke namoni ne namoni ke bitumba oyo ezo pesa bino pasi makasi na ye to sangana to zala esika moko po to sungana to mona ndenge nini to kobimisa Kisekedi na pouvoir amona soki ya kozonga mokolo wana na Goma ayaka wana Goma to mona so Corneille Nanga tango azalaki president ya CENI azalaki koko kokoyawa na Goma kotambola soki Corneille Nanga za mobali ndenga atanga ndenge na lobby soki Corneille Nanga za mobali ayawa ta pene nanga to mona soki ya kozonga soki za mobali eloko nga na koyebisa Corneille Nanga papa mobimba neti Corneille Nanga aliaki mbongo ya Congo azalaki konage na marobe lelo akoti zamba est-ce que moto ana moto na ezo sala bien moto na ezo sala bien ti akoti famia na ye na jusqu'o ya ba FRDC nyonso o bazolanda yo o ba olanda biso sur Congo live télévision baneko na biso mapinga na biso FRDC matondo mingi boza mapinga makasi penza eloko ona lobaka po bato bayeba ke boza makasi bakende ko batuna bakongolete bakende ko tuna bato o bazo sala hypocrisie bato o bazo sala sambla ba oyo bako sanctionner Kagame soki batuni bango FARDC eyebi kobunda bango bakoyebisa biso armée wana eza armée moko makasi ya kosakana nango te tolobi merci bazalendo sika nyonso bozali losako mokonzi Janvier Karairi mozalendo munene esika nyonso ozali nzambe asunga yo zala na makasi ndeko na biso Gido bao nyonso baza na banyantura bango nyonso bazalendo tolobi merci mingi na musala o bozo sala pona mboka na bino numero na nga eza plus 243 97 86 67 281. Mesdames et messieurs, c'est la fin de cette émission sur Congo Live TV. Obando landa biso de partout de Guinée, bolanda biso na Malawi, pourquoi pas Washington, Brésil. Tolobi, merci beaucoup Matondo Mingi et à la prochaine pour un nouveau numéro. Merci beaucoup Ndeko et puis bye bye, passez une excellente journée. Merci Parema journaliste.